Merci na balandi nyonso ya Tokomi Wapi. Eza oyo ya bino Epenge Fofana. Bomesana mingi komona Epenge Fofana kolobela politike, kolobela mboka na nga Congo. Lolenge nayebisi bino ke eza esengo ya kokota na ba supermarché, kozwa chariot, kotindika. Mais botala lolenge biloko yango tosalelaka fier na supermarché. Pourquoi? Parce que bakolo supermarché eza ba Indo-Pakistan, ba Libanais, ba Indiens, lolenge bazo faire kosakana na biso na mboka na biso. Yango nalobi mutu nyonso oyo alobi ke aza Congolais, tala neti na France mwana mboka fils lolenge atekaka biloko na ye na qualité. Mais biloko oyo tosalelaka lolendo ya kokota na kati ya supermarché, kozwa chariot, tozwa kitunga, botala lolenge batretaka yango. Yango nakopesa longonya na Congolais oyo akangi motema, akangi motema, akoki te, azwi image mpe atindeli ngai. Parce que tomonaka kaka ba gâteau, tomonaka kaka ba pain, mais toyebaka eutaka wapi. Mais botala biloko yango lolenge batretaka yango. Mpe ya mabe eza nini? Mutu moko te atunaka te ke lipo euti wapi to eloko oyo euti wapi. Eloko ekosaka biso eza kaka ba emballage. Lelo na se retrouver na kati ya agence, toyoka nanu. Nalobaka toujours molambi kwanga nde ayebaka qualité ya manioko to qualité ya manioko esengeli ebimisa kwanga kitoko. Naza na kati ya agence, ma agence oyo différence nango eza nini? Mwana mboka, mbote. Mbote ndeko Fofana ya Tokomi Wapi. Sentiment eza ya komona yo, nalingi nayeba atake elenge kombo awa tokuti yo na pharmacie, na hôpital, na boulangerie. Nini oyo oponi kobenga Epenge Fofana na ya awa? Merci d'abord pour la considération. Nabengaki bino mpo namonaka mosala na bino. Alors nasepelaki mpe kolakisa na bandeko nyonso ya mboka ya Kinshasa mpe ya libanda ba service na biso ya qualité oyo tokozala mpe en mesure ya koofrir des milliers de Congolais. Premièrement, nabengami na nkombo ya ndeko Trésor Malou. Naza responsable ya agence de voyage appelée L13 Travel Agency, oyo ezwami na commune ya Limete, précisément na 8e rue, quartier industriel numéro 1, référence église ya Pasteur Mutombo, bao bayebi, bayebi, c'est un peu ça. Nalingi nayeba papa, ba Congolais banyokoma mingi parce que ngai naza meme na dossier moko naza kolandela. Alfred Louaka aza grand frère propre ya Thomas Louaka. Auta France a se retrouvé awa azwi 6000 $ depuis 2009. Ti lelo jeune fille ya bato mbongo eliami lokola ondire otie mungwa na mai. Lelo tokomi wapi? Biso tosalaka mango bisalasala te. Nakoki koyeba d'abord likanisi oyo ozwa osala agence de voyage? Premièrement, merci, merci pour la question. Kovoyager libanda na mboka pe kotikala ezalaka ambition na projet ya moto. Toza na monde ya voyage, kovoyager ou kosala demande ya visa mpo na nga personnellement eza eloko te. Nauti dernièrement na Canada, nasali 30 jours na États-Unis, maintenant on s'est retrouvé na RDC. Pourquoi na poni RDC et pourquoi na sepeli koévoluer na monde ya agence de voyage? Premièrement, il faut koyeba c'est quoi le voyage. Voyage eza déplacement d'un endroit à un autre. Pays kozala l'intérieur, tout comme kozala pe à l'intérieur du pays. Lelo bandeko na nga ba Congolais bakoma kolinga ko voyager mais sans pourtant koyeba pourquoi il faut ba voyager. Voyage premièrement, c'est tout un projet. Il faut koyeba que non, nazo compter ko voyager na mois tel et je dois commencer à ko planifier plan na nga ya voyage. Lelo bato balingi ko voyager mais bayebi te pourquoi et comment et où aller. Agence de voyage oyo elle te bengami na kombo ya L13 Travel Agency, c'est une agence de voyage spécialisée na immigration. Eza spécialisée na ko permettre ba Congolais oyo baza na besoin ya kokende kotanga libanda, oyo baza na besoin ya ba soins médicaux, oyo bazobela, oyo baza na besoin ya kokende kovisiter mboka mopaya oyo tobengi visa touristique. Oyo baza na besoin ya visa d'affaires, aza na besoin asomba biloko na ye, azonga na mboka. Nous sommes spécialisés à orienter chaque personne par rapport ya cas na ye. Mais j'interpelle bandeko nango baza na besoin ya kosolliciter baservice. Il faut koyeba ke premier secret ya voyage eza premièrement compte bancaire. Esalaki nga mpasi, nayambi ndeko moko ya mwasi, nasaleli ye procédure, tokotisa demande ya visa. Natuni ye: "Mama, mais compte bancaire eza te, oza osalelaka banque nini?" "Oyo te, nga azala na makambo wana te, nga na osalela M-Pesa." Nga bi: "Mais c'est pas possible, comment ça fait tiki na âge na yo 35 ans, oza na compte bancaire te, mais osalelaka M-Pesa et puis obenga okende compte na ngai?" Non, babiloko lokwa babiloko ba électronique wana eza babiloko moko local. Eloko babengi compte bancaire, c'est un élément majeur na demande ya visa. Donc premièrement, soki oyo epai na biso awa eke oza na besoin ya kovoyager, toyebaka premièrement osalelaka banque nini. Est ce que banque wana ezo répondre na banorme internationale? Est ce que banque wana eza fiable par rapport ya ba baambassade ou baconsul? Parce qu'il y a des banques oyo ezaka local. Okosali demande ya visa boye, bapesi yo refus. Pourquoi? Parce que soki okei libanda mboka, okozala à mesure te ya koutiliser mbongo na yo eza na kati ya compte na yo. Mais ere ozwa na L13 Travel Agency, ere ozwa koluka service, tozoyeba quand même koyeba besoin na yo ezali nini. À travers demande na yo, nous savons comment t'orienter par rapport ya besoin na yo. Soza étudiant, okoyebisa yo ke non, tala dossier étudiant, comment on les prépare, basalaka boye, basalaka boye, basalaka boye. Oza na besoin okende kolanda soins médicaux, na koyebisa yo ke non, tala, basalaka boye, basalaka boye, basalaka boye, basalaka boye. Oza na besoin ya visa d'affaires, voyage d'affaires, kosomba biloko, kozonga, en tout cas na badomaine wana tout tozo maîtriser. En tout cas, c'est ça notre spécialité. Eza na eloko moko te ezo échappe biso. Yo oyo parfois okendakenda, oza desi nde balobelaki moto azwi 6 000 dollars, asali 11 ans, voyageaka te. Alfred Loire, Alfred Loire azwi mbongo ya bato depuis 2008. Na miti oyo toloba, mwana mwasi wana, ngai naza na dossier na badocument. Kasi yango wana tolobaki avec L13, komisa ndoto no réalité. Donc naza transformateur ya barêve ya bacongolais. Yo famille ekanga yo sur le plan spirituel, na kodélivre yo kovoyage. Sur le plan physique boye, ozoyeba te comment kosala, nous savons comment orienter. Alors si ozo maîtriser spiritualité et ozo maîtriser physique, rien ne peut t'échapper. Parce que yo d'abord, idée ya kosala agence ekutela wa yo? Naomona owa mwana moke banini, agence esenga bato moko baza na suki ya pembe, balibandi oyo osala ata pharmacie, ata boutique, obuleni oyo mpenza osala, oyeba ata mambo badevo eyeba toi. Moto mpenza abeti DV na ye, aganye, mais ekomi makambo ya DV oyo ya papa te, ya DV akomi, mama ya DV akomi. Ozomona risque wana te? Comme on dit toujours que la grandeur d'une personne ne se réside pas par rapport à âge na ye, molai na ye, to monene na ye, mais la grandeur d'une personne se réside par rapport à la qualité ya service oyo azoffrir bato, par rapport ya réflexion na ye et par rapport ya poursuite ya baobjectif na ye. Monde ya agence de voyage, parfois ekoki apparaître mwana moke, mais j'ai au moins 10 ans d'expérience na monde. 10 ans? 10 ans d'expérience. Yo moko ozala mwana âge mikoza qui prouve mpenzaka yo nde oza boye? Okomi mpenza na États-Unis, omoni mpenza Maison Blanche mpe yo ozongi. Bilili ezali. Okosanga ta. Bilili ezali. Non. Bilili ezali. Oyebi ya bino bachef d'agence, bokendaka badubai, baturquie, boye na baimage awa po bokosa baclient. Toyebani, bango bakendaka bongo, bayebi, nayebi bango mpe na bakombo, mais mpona koéviter polémique, ye ayebi ntina aloba boye, ayebi akendaka Dubai, akendaka Turquie, ayebisaka bato akenda États-Unis. Faut tikala biloko wana. So eza ozalaka na besoin mpe kovoyage, okende bamboka wana, yaka na koaider yo. Eza parmi biloko eza découragé bacongolais, parce que eza ndenge oza boza na souci ya bato bavoyage, parce que voyage eza différent. Nous avons na problème, peut-être malade, il faut akende kozwa soin na pays te, akoya boye, normalement osala démarche mosusu, akoloba vraiment neti nde naza boye, nasali bachiki na ngai, naki préfère peut-être na mpona pays moko ya Asie to pays moko ya Europe, nakende boye, nakende. Mais yo okoki koyebisa biso lelo, okositelenga bapays oyo yo oza crédible, oyo mpe ofaire kovoyagise bato? Okoyebisanga te ke ndenge oza boye, oza patron ya agence, c'est-à-dire bapays tout yo okotaka nango? Premièrement, nazo revenir en arrière mpona oloba ke non, biso na baagence de voyage, ndenge bandeko mosusu bapesa impression, bakoma koprofite na mbongo ya baclient mpona kose vêtir, mpona kose divertir. Donc azwi ne mbongo ya motu mpo asala mosala, apréféré asomba na ye Range Rover, apréféré asomba na ye Cadillac. Pourquoi? Parce que azwi mbongo ya motu. Chez nous ici na L13 Travel Agency, premier élément na biso ezorendre biso crédibilité eza d'abord la crainte de l'Éternel. La crainte de l'Éternel ezosalaka cupidité, bolingo ya mbongo ezala te. Premièrement, moto akoki koyela yo mbongo, moyebi te comment est ce que moto wana azwi mbongo na ye. Conscience na biso evandaka place wana. C'est pourquoi on dit toujours que koservir client ezalaka préoccupation na biso. Réussite esengo ya client ezalaka préoccupation na biso par rapport ya mbongo na ye. Nga nazongisa bato ba 25 000 $ na bureau oyo. Mama ye na 25 000 $, papa, nateki lopango, naza na besoin bana nanga bake mboka tel. Nayebisi ye, nazwi mbongo, na compte mbongo 25 000 $. Nayebisi ye, mama, c'est bien, nasepeli koyamba yo, mais tala, par rapport ya réalité oyo eza na minute oyo, tala, eza boye, eza boye, eza boye, eza boye, eza boye. Zwa mbongo na yo, bomba. Soki baopportunité moneni par rapport ya besoin na yo, na obenga yo. Bazali. Parce que tant esalaka yo ndeni ntango oyebi quand même mwa réalité, tosunga bato bazolanda biso. Voyage na Congo ekomi kokanga tata mwasi ndoki, ekomi kokanga papa kulutu ndoki. C'est pourquoi j'ai dit que non, na L13 Travel Agency oyo ekambami na ndeko Trésor Malu oyo nazali, eza premièrement crainte ya Nzambe nde esalaka ke koservir moto par rapport ya demande na ye. Mbongo epréoccupaka biso te, mais secret ya voyage tomaîtrisaka yango, parce que naza na bacertificat na ngai ya baparticipation na baforum ya immigration. On a été formé, on a été formé na service ya OIM, on a été formé na université ya Laval na Canada, na formation moko na sur immigration. Donc tozo maîtriser monde ya voyage. Nayebi tel élément ezalaka élément de base, tel élément ezalaka élément de base. Na nde balambaka fufu, mama yebi ke non, mpona bimisa fufu nanga kitoko, ifu nasala boye, nasala boye. Exactement, na L13 Travel Agency toyebi secret ya voyage. Soki na minute wana, par rapport ya demande, parce que soki demande eza forte, pays oyo tozosolliciter service, mwa exigence mpe ekoma. Alors tu sais comment yo ce client ozoya kosolliciter service par rapport à pays, koyebisa ye réalité que pour l'instant, tala, demande ya pays oyo eza boye, eza boye, eza boye, tokende boye. Heure client azoyoka nga, parce que naza médecin, heure ozoyepa na nga, il faut ozala na vérité vis-à-vis na nga. Heure oza na vérité, heure nazosala mpe diagnostic malamu, ezopermettre mpe traitement, soin ezala approprié par rapport ya diagnostic oyo opesi. Donc heure ozoya na besoin na yo, zala na vérité ke non, papa, tala, nasili nasala demande, mais bapesanga refus. Heure ozopesanga déjà ke osala dia demande, apesa yo refus, nazoluka na se référé, nayeba pourquoi bapesa ye refus. Refus wana, motif nango ezalaka nini? Sur base ya bamotif ya refus wana, nazoyeba comment kobongisa dossier na yo pour que baerreur oyo okometaki du passé to ezongela lisusu te. C'est pourquoi nazoba te, mutu na mutu faut kopesaka ye mosala na ye. Lelo ozomona moto ateka ndunda, azopréféré akota na ye asalaka politique. Moto ateka kuna, olia atelaka na ye, amoniki alobaka bien, ono nakoma député. Non, pas nécessairement. Naza na bavie na ngai ebela, baza na bango na barestaurant, mais bakota na makambo baagence oyo, bayebaka su makambo baagence yango bien te. Te baye kombo ekenda ye ye ye, mais mosala au fond eza te. Te maki bato balinga makambo oyo ebetaka, oyo esalaka makelele, bazokende, baza desi. Nazoyamba bango ebele, oyo nakendaki septième, oyo nakendaki Bon Marché. Donc mamilelo na milelo, milelo na milelo. Mais nalingi bato bazolanda nga, nayebi ke tokomi bato balanda yango mingi, mais elongi na yo, je pense que non, totalaka bato ya baagence, tomonaka bango mpenza te. Maintenant, ndako oyo ya malamu egangaka te. Soki kaka oye nde okoyebaka no lopango wana ezalaka na palais danger. Ozomona, ozokola nde bato mosusu kanda, omoni couleur ya danger, rouge, noir, bleu, ya mosusu na kati, nzoka ebale. Lelo nalingi bato bazolanda, baparent oyo baza na besoin bana na bango batali, basali baétude na bango na baprovince, basali awa na Kinshasa capitale, bapays nini oyo oza na barelation ke yo mpenza otravaillaka na bapays? Nalingi basentir ke Fofana Epengi, moto oyo osalaki na ye wana, nayoki ke azalaka na mboka te, na mboka te, na mboka te. Ndenge sikoyo moto aza na mposa mwana ayekende kotanga na Brésil, mwana ayekende kotanga na Chine, mwana ayekende kotanga na Japon, yo moko d'abord patron ya agence, nazwi photocopie na yo te, nazwi agent marketing na yo te, talisa nanu. Bayi, merci mpona maloba. Pays oyo oza crédit. Premièrement, faut oyeba ke na période oyo ya post de Covid, eza na bapays ebele oyo bazwi barestriction ya kolimite baentrée na bafrontière na bango. Donc bapays oyo tobandaki kokotisa bato facilement, osali demande ya bakoti, bazoyamba lisusu te par rapport ya situation sanitaire. Mais ça fait un mois, Canada afungoli bafrontière na ye mpona baétudiant, baétudiant tout oyo tozosala bango bademande, balozwa bavisa na bango neti. En ce qui concerne Canada, toza na trois sessions. Toza na session d'hiver oyo ezala na janvier, ezwaka moins 4 mois. Toza na session oyo ya mai et puis na session oyo ya septembre. Donc na année, trois sessions. Pour l'instant, bana bauti ozonga na session ya septembre et tozo préparer badossier mpo na session oyo ya janvier 2022, oyo tobengi session d'hiver. Papa, mama, oza na mwana asilisi classe oyo, parfois ase asilisa mpe classe, toza na bandeko na biso bati koprésente baexamen d'état, oza na souci lobilobi baya mpe koinvestir na mboka, lobilobi baya mpe kosalela mboka, nous sommes disponibles ya kopermettre bandeko na biso bacongolais bakende koapprendre libanda pour ke baya koinvestir na mboka. Lelo, eloko esala force ya États-Unis, c'est parce que États-Unis atindaka bato bakende kotanga. Lelo oyo ezosala force ya Chine, c'est parce que Chine azo investir na éducation. Lelo tout le monde, tout Chinois aza na mesure ya koproduire quelque chose. Pourquoi? Parce que à apprendre. Pourquoi nazo insister mingi na volet éducation? Éducation, premièrement, eza moteur ya développement d'une nation. Lorsque besoin investir na kati ya éducation, yebaki mboka wana lobilobi nango eza prometteur. Pourquoi? Parce que tu investis na kati ya éducation. Lorsque tu investis na kati ya éducation, première éducation permettre à moto ayeba qu'est-ce que il est à mesure à koapporter na nation, qu'est-ce qu'il est à mesure à koapporter na société. Lorsque moto azo se réaliser que non, nde naza boye, naza important pour la société, azozwa vie au sérieux. L13 azo se baser mingi na volet éducation. Mwana akendaka na Canada, nous savons comment orienter dossier complet ya Canada. Pour l'instant, Chypre mpe azoyamba. Chypre azoyamba, c'est parmi le meilleur pays d'Europe actuellement oyo azokotisa beaucoup d'étudiants bazowuta na bapays ebele ya Europe, yango moko, Afrique, Asie, ainsi de suite. Pourquoi? Parce que azo offrir service ya qualité. Chez nous ici, Chypre, tozosala yango dans moins de 5 jours. Dans moins de 5 jours, papa aye na badocument na ye oyo tokosenga ye. Wana na kosenga motema okita na baétudiant nyonso oyo baza na besoin bakite Congo, bakende mpenza kotanga na Chine, procédure eza nini? Nazoprofite na occasion, na opportunité opesi nga à travers Tokomi Wapi, na lancé appel de pied et pas première dame à travers projet na ye Excellencia L13 Travel Agency par rapport à bapartenaire na ye. Naza na mesure ya kosenga soutien epa mama, si on peut travailler en collaboration mpona kopermettre bana ebele oyo basollicitaka service ya bourse Excellencia, topesa mpe pierre édifice na biso na projet wana, parce que éducation lelo eza élément moteur oyo ekobooste mboka na biso. La RDC ne produit pas des techniciens, des ingénieurs na banorme oyo iselo. Mais soki tolingi pays na biso esémerger, ta lelo bapoliticien bacomprene yango, baza wana ebele, baministre, badéputé, mais bana na bango to batinda bango libanda. Elobilobi, après 5, après 10 ans, mwana ne wana nazokoma ministre des Finances, nazokoma na banque. Pourquoi? Parce que apprendre libanda. Mais il faut to contrôler bango, il faut to concurrencer bango. Biso bafamille pauvre oyo bazolanda biso, na kosoumettaka bana na biso na enseignement ya qualité. Chypre lelo, parmi le pays d'Europe oyo azofournir badiplôme mondialement po internationalement reconnu, Chypre se retrouve. Lelo soki mwana atangi na Chypre, peu importe quel pays oyo azoprésente diplôme na ye international, eza accepté, eza accepté. Pourquoi Chypre? C'est un pays où premièrement tous les étudiants internationaux bazozwa soins médicaux gratuits. Donc assurance maladie, abeli, famille boza na besoin te bodépense mbongo. Une fois mwana akomi, service na biso eyambe, baenregistre ye, soins médicaux eza gratuit. Procédure nango mpona kokende kuna ezosala ne fût-ce que 5 jours. 5 jours seulement? 5 jours par rapport à bauniversité partenaire na biso. Une fois naotinda, nazwi dessus lelo, natindi lelo, 2 jours ya traitement, troisième jour, quatrième jour, naza na réponse. Tosala koyoka yo, parmi bacongolais oyo ozosalela badémarche, ozoyamba neti baétudiant oyo mingi bazokende kuna, bazosala nini? Neti médecine, droit, selon? Na bauniversité partenaire, tozo-offrir bafaculté nyonso sans exception. Faculté omoni ke na oza na mesure ya kokende kotanga mpona kolobilobi kozonga na mboka, en tout cas tozoyamba. Et puis na bacycle nyonso, graduat oyo kuna eza licence, badocteur, ainsi de suite. Et ce qui est avantagé avec nous ici, tozopesa baétudiant tout bourse ya 75. Bon. Na bauniversité bazofuta 10 000 $ na année na Europe, à travers biso bozofuta 1500, bokofuta 2000 $ oyo libanda baolobela te. Mais à travers L13, omwana na azotanga libanda na bacondition demandé na 2000 $ na année oyo baofuta awa na kina tona bauniversité baofuta ba 1500 $. Mais mwana otanga libanda, à travers bourse tokopesa ye bongo, logement na ye eza lokwa na kina. Avec 100 $, mwana aza na logement na ye mois mobimba. 80 $ aza na logement nde mois mobimba. Makambo ozoloba oyo. Avec 50 $, avec 50 $, aza na provision Oza na ye. sûr, Aza na makambo ozoloba. Aza na provision na ye ya année mobimba, aza na provision. En tout cas, kolia kutu eza cadet ya souci. Baparent bazolanda biso nde tolobaka toujours ke soki otuni motu: "Est ce que oza sérieux?" aoboya te, aondima. Mais ngai, so otuni ngai: "Est ce que oza sérieux?" nandimaka te. Na olinga yo nde oconstate effectivement soki moto oyo aza sérieux to aza sérieux te par rapport ya qualité ya service oyo na koofrir yo. Mpona confirme bino mamu na oloba, bato to baolanda biso, papa aza na besoin ketangisa mwana na ye na Chypre, démarche eza ya ofele. Mwana nazwi visa, se mofuti nga mbongo. Eza ofele, mais soki bayebi bazwa, bakozwa na moto akoti na katikati, azalaki peut-être auti, alandi oyo ebandeli te, afongoli kaka tokomi wapi boye, pa akuti ozoloba. Nde na banda oloba, parmi bapays actuellement na kati ya Europe oyo bazopesa service ya étude, ya enseignement ya qualité, toa na Chypre. Azoffrir assurance maladie na baétudiant tout internationaux. Okoti boye, kobela na yo, l'État ozwa yo en charge. Kotanga na yo avec 1500 $, otanga nde mobimba. Avec 2000 $, peu importe faculté na, otanga nde mobimba. C'est-à-dire yo na minute oyo Na minute oyo ozosala mambo etali éducation. Éducation. ODV loterie oyo te, na minute oyo mpenza. Il faut oyeba ke au-delà ya kozala chef d'agence, naza na dynamique ya Jeunesse Congolaise Consciente. Dynamique Jeunesse Congolaise Consciente eza pour objectif ya koréveiller jeunesse congolais. Lelo bana oyo ebele bakoti na banzela bakuluna, pourquoi? Parce que bazalaki encadré te sur le plan éducation. Mais na comprendre que après 2030, 2035, avec ces phénomènes oyo ya kuluna oyo ekorisquer lobilobi tozanga bacadre na mboka ya Congo. Un phénomène bombe. Na phénomène bombe. Tozomona bazokanga, me bazokanga ndenge ekotaka te. Soki tointerpelle baparent te, batinda bana na bango bakende koapprendre comment kolutter sur la criminologie, comment kolutter sur baeffet nyonso wana, bakosauve éducation na mboka na biso te, bakosauve avenir ya Congo te. C'est pourquoi tozosenga bango batinda bana na bango baya bakende koapprendre pour que lobilobi tolimite impact ya propagation ya destruction des mœurs oyo ezo se propager lelo na République démocratique du Congo. Oza na besoin ya kokutana na biso, toza na 8e rue Limete, quartier industriel, référence église ya pasteur Mutombo. Soki oye wana, agence L13 Travel Agency, bao bayebi, bayebi. Tolinga kosala makelele te. Pourquoi? Parce que service ya qualité ezali eloko ya malamu, basalela yango makelele te. Mais eloko ya mabe, bakolatisa yango emballage ya malamu, olie biscuit, osanzi, mais olandaki emballage. Natikeli yo te oloba, me nalingi mpena natuna: oyo nazomona na mesa oyo eza bapapier to eza bikeko, symbole ya passeport? Bato baluka bapasseport, bato ezomonana te. Na Chine baoluka yango, na France, na bapays ebele. Mais oyo namoni oyo ozwi yango? Oyo eza bapasseport ya bacandidat oyo tozosala bango badémarche, et puis bapasseport ya bato basollicitaki obtention ya passeport, bapasseport na bango ebimi. Mais olobi ke non, peut-être na ndako oyoki kobunga, agence zala tozoya kozwa yango. Toza na service ya assistance ya passeport au Congolais, donc tozopesa passeport congolais na bacongolais de père et de mère. Oza na poto, oza libanda mboka, ozwa passeport mais passeport na ye expira, contacte biso à travers spécialité na biso, tokoaider yo, tokooriente yo ozwa passeport. Oza na kati ya Congo, oza na besoin ozwa passeport congolais, dans moins de 5 jours tokoaider yo ozwa passeport congolais. Bohésite te, bao bapesi biso confiance, je crois ya kotuma ya koloba te. Oyo eza passeport ya publicité. Na simba. Eza passeport ya publicité, eza passeport ya publicité, eza passeport ya Congo. L'assistance, service obtention passeport na Même lelo honorable Eliezer azocommuniquer ya concerne passeport. Eza te. Mais ya komona makambo bozoloka, bazoloba o passeport congolais eza cher, prix échange te, eza lokuta. Chef de l'État alobelaki passeport ekita, passeport ekiti. Lelo tout Congolais aza la possibilité ya kose procurer passeport na ye na mbongo moke, 99 $ oyo bozoyoka wana. Soki a avec 99 $ ozwi passeport na yo. Koyoka yo na bato baenviaka toujours kokende ntango amona agence na 12e niveau, na 11e niveau, mais ya komona ke non, place moko eza nango simple, mais makambo ya malamu ezosalama. De deux, na miti oyo bino okoya représentant ya baagence nyonso oyo eza koescroquer bato na RDC, conseil nini okopesa na bacollègue na yo oyo bacongolais bapesa bango baconfiance, mbongo ya pasi, mais ya komona baparent badécider ya mosu na deux parcelle, balingi koteka lupango moko mpo bana bakende kotanga, ndenge ozopesa mambo etali éducation, mais moto azwi mbongo, nguma ameli, opesa bango conseil nini, bapatron ya agence lokola azofingisa? Nazo interpeller bandeko na nga bachef d'agence. Tosepelaka te kolia mbongo, mais nsima nango makila, motema ekiti, mai ekiti na miso ya moto apesi mbongo. Même ata na Bible, Bible elobi: "L'homme mangera à la sueur de son front." Tosepelaka kolia mbongo ya motoki na biso. Oyo eza ya yo te, kolia te. Oyo eza ya client, sela client mosala na baattitude oyo bozokende nango. Avec le temps, je vais organiser une émission spéciale avec ndeko Fofana, nakobanda kodénoncer bino avec preuve à l'appui. Nalobi tel, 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 bapreuve yango oyo, bapreuve yango oyo, tel, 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 bapreuve yango, bapreuve yango. Nayebi ke bokende kofunda nga mpona imputation dommageable et puis baparole diffamatoire. Non, nakozala na bapreuve tangible. Botika bacomportement wana. Soki moto ayeli yo service eke oza na mesure kosala service wana te, pour l'instant nakosala service oyo te, tokutana ata na temps tel, ou bien kende place mosusu. Yake ozwi mbongo ya moto, olie, okei, okangi bureau, okei ovoyage na yo, okei eza mosusu, ovanda, eza malamu te. Biso bao bayebi, bayebi trophée oyo eza trophée tozwa par rapport ya qualité ya service topesaka bato. Tosalaka publicité te, mais basala sondage na bato oyo biso toranda service, balanda bango na bapage oyo topostaka, batuna bango, baya na balabala oyo. Lelo technologie eza élevé quand même. Ata ozotia yango makeye te, mais epekisi te ata na bafacebook. Tolobela bilido, basonda, basala sondage, bayeba est ce que awa makelele ezalaka, bato bayaka koswana, la police ayaka. En tout cas, depuis tobanda, 10 ans d'expérience yango oyo, natikala kokende devant policier te mpona kozongisa mbongo ya moto. Kobatama te. Bureau navandaka na bureau te. Je suis le seul patron oyo avandaka na bureau, oyo soki client ye alandi oyo, aye akuti oyo na bureau. Navandaka na bureau parce que pourquoi? Conscience eza tranquille. Bapatron ya baagence ebele. Bavandaka na bureau te. Akomona na bureau na butu, azwaka, azwi mbongo, bato baya kotika, akei. En tout cas, mes chers partenaires, mes chers confrères, botika babiloko wana, botika babiloko wana. Sérieux eza malamu, bokomi kobebisa crédibilité ya mosala na biso. Oyebisi nga ke non, quand même awa nalobaka toujours, télévision eza radio te. Oza na baclient oyo batémoignake yo mpenza osaleli bango démarche, base retrouve na bamboka bapaya? Bilembo. Yo te oaccompagne po awa eza radio te. Bilembo ezali te, mais eza radio te. Comme bazoloba toujours, na opesa yo belema. Yango na osenga tolanda nano d'abord si c'est vrai oaccompagne même ata bato na njili ke mpenza bamati CAA te, Congo Airways te, ke à travers mpenza ya démarche. Turkish bamati, Air France bamati, Bruxelles Airline. Tolobaka, tolobaka na bato ke avec L13 komisa ndoto na réalité. Ezalaka masese te, ezalaka réalité. Je crois bomino bomona bilili nde ezoleka. So selo yo, mpo moto alongwa neti awa akende France, soki mpenza aza na mbongo na ye sérieux mpenza, eza ndenge ozo expliquer, est ce que bino okozwa mbongo ya motu neti na ndenge oza na expérience ya 10 ans, okozwa mbongo ya motu na 2008 to 2012, ozwi mpenza 8000 $ ya motu boye, mpe moto avoyage te? Eza premièrement eza motema mabe. Déjà atokenda na baambassade, soki na traitement ya badossier ezalaka ebele, soki ebele ezalaka un mois na kati ya ambassade ke oconstitue dossier na yo boye nde naza nango à main. Espace Schengen. Espace Schengen azwaka 2 semaines, une semaine, bapesi yo réponse. Soki oyebisanga, nakozelisa yo 3 ans, 4 ans, mpo na raison. Neti mwana mwasi aza na 18 ans? Mwana mwasi aza na 18 ans, normalement par rapport à âge na ye, toza na tobengi regroupement familial, toza na tobengi visa d'étude, et puis toza na tobengi visa touristique. Eza na 18 ans, aza déjà majeur, certainement aza déjà diplômé d'état. Moto abongo toyei kooriente na visa d'étude, ake kotanga libanda. Peut-être akoki kozala na papa aza libanda ya mboka, aza na besoin mwana na alanda ye, tobenga yango regroupement familial. Il suffit ayoka toli na biso, papa badocument tokosenga ye, mwana na ye akokoma. Mpe ayebi eloko te, azoyoka ngo moto ozogide ye. Akoyoka. Ozwi mbongo moto 8000, mwana mwasi aza na 20 ans, mobali na ye aza na France, abimisi mbongo. Nazobeta oyo lisolo ya Alfred Luwaka. Mwana mwasi mobali na ye aza na France, asali 10 ans, malobi abala mwana mwasi azalaki na 20 ans, 20 ans bazwi mbongo ye alobi auti France, preuve ke auti France na mwasi na ye, mazwi mbongo 8000 $ na 2008, mais est arrivé à voyager te. Alfred Luwaka se retrouvé wapi? Na France. Mais lelo mwana mwasi mobali aboyi 1 pasi, yo yebi pasi ya mbongo ya poto, kokangisa 8000 $, mpe mwasi a voyage te. Lelo de 2008 à 2021 aza na age nini? Mobali mpe na Kinshasa ya kobala ye pasi te, pasi azali na mobali na ye wapi? Na poto. So baka ya ndenge wana, omoni ke moyen moto aya meme na agence lisusu, ata agence eza sérieux, eza lisusu te, ozokola bapasteur oyo ke yango wana. Ata Bible elobi ke tokoyebaka mbuma na mbuma, nzete na nzete na mbuma na yango. Esali nga mpasi parce que nauti kotraite dossier moko ya demande de conjoint. Donc mobali aza français, mwana mwasi aza congolaise awa. Nde toloba bodossier na bango, nasaleli demande nde un mois yango, mwasi wana dans l'espace ya un mois arejoindre mobali na ye. Aza na France. Aza na France. Bien ke apekisaki nga, babaki no kosala yango makelele te, oyebi bafamille na biso africain nde ezalaka, totiaki yango na se. Mais soki bolinga, bao bolinga bapreuve, baoya na bureau na kolasa bango bapreuve. Mobali aye, nayebisi tosala oyo ya kosala, mobali asali kuna ya kosala, aya tosali ya kosala, mobali azongi, tocontinue dossier, nasengi rendez-vous. Nde toloba mwasi naza na kati ya France. Donc bao bayebi, bayebi, bao bayebi te, botika koloba ke toyebi. Avec 13 devant la réussite, l'échec c'était. Pourquoi? Parce qu'on a la maîtrise de ce qu'on fait. Quand on maîtrise l'art, on le fait avec joie, on le fait avec plaisir. Pourquoi? Parce qu'on sait qu'on va s'attendre à tel résultat, on va obtenir tel résultat. Soki osalaka bino nde nini? Okei na yo na France te, moke kaka na Braza, okangi no bafoto, ozofaire kokosa bato ya hotel. Le monde évolue nango. Neti nga nakie na nga mikili ya poto te, po bafana ke mikili ya poto te, France ezala kotambola na Congo profond. Mais yo ozozwa foto liboso ya immeuble mo boye ti ya hôtel de gouvernement to hôtel du fleuve, kozalaki nango na États-Unis. Premièrement, ezalaka complexe na incapacité ya kosala demande. Toana bachef d'agence ebele ayebi procédure na monoko. Pourquoi? Parce que atangi yango. Mais makambo oyebi wana na monoko wana, tiango sur papier. Tiango na pratique. Ayebi te. Donc atangi tangi, alobi, soki alobeli procédure, olobi te en tout cas moto oyo naokende yo lelo, mais ye moko aza na mesure te omikendisa poto. Pourquoi? Parce que bayebi effectivement te nini baoluka. Au finish akomi kokosa, ake Dubai, akangi photo, nakendaki Paris mpo nakendaki Dubai. Or okende Paris, okende États-Unis, eza simple simple, otiaka boye pa ovoyage na, mais faut oyeba. Ntango oyo okomi na États-Unis, na Canada, ntango otali lolenge bato bakosala bato na Congo, esali olelaki to olobaki kaka Nzambe kaka merci na vie, fo kozalaka seri? Na nayokaki mpasi, nayokaki mpasi mpo bato balingi koyebisa bato vérité te. Nde nayebisa bino na ebandeli ke secret ya voyage eza compte bancaire. Secret ya voyage eza kozala na badocument na yo authentique, des vrais documents. Toza na compte bancaire, oza na badocument na authentique. Visa ezalaka cher te, bavisa eza ba 110 $, visa États-Unis awa 160 $ au jour rendez-vous. 200. Visa États-Unis eza combien na bato baolanda biso? Visa États-Unis. Naboyi kota na politique. Non, yo oza sincère, parce que ambassade mpe ekosaka te. Visa ya États-Unis, yo olobi oza sincère atake pays atake chrétien. Naboyi kota na bapolémique wana. Non, yo osalaka Nzambe na bosolo. Naboyi kota na polémique wana, mais oza na besoin ya koya koyeba na kolakisa ye ke no, mbongo oyo yo okende yango, yo okende yango na maboko na ofuta mpona visa na yo. Bon, visa, visa yo moto okende kozwela ye to motu ye moko nda okende? Visa, bazwela motu visa te, eza na baprocédure. Oyo bato nyonso balobaka ngai na kozwela o visa. Premièrement, ezala lokuta. So neti nga personnellement na agence na nga na institut ya ordre, faut koyeba ke biso tozalaka baconsul te. Biso topesaka visa te. Agence de voyage epesaka visa te. Mais agence de voyage eza mpona koorienter motu azwa visa. Dernier ressort oyo azodécider mpona octroi ya visa eza consul par rapport ya dossier oyo bino bopesi. Ndenge atali dossier. Ndenge atali dossier, atali ke non, ah, na apprécié d'élément e convaincre nga, nazopesa visa. Nga napesa bavisa te, nga na kotravailler mpo oyo ozwa visa. Donc il suffit maintenant bato bazoyepa na biso, il faut koyoka. Oyeba monganga, yoka oyo monganga azoyebisa yo mpo obika. Soki oyoki te, ozozwa expérience na yo nde omoni ebele bakendaka, baozwa barefus. Donc chez nous ici, nous travaillons pour que bato bazwa visa par rapport ya banorme et puis par rapport à baexigence d'une ambassade à une autre. C'est un peu ça la réalité. Merci. Tokomi na suka. Oyo natuni yo te, oyo yo otali mpenza ke, ah, Fofana akayingami kaka mambo ya passeport, mambo ya baagence, mambo ya bakilia, mais oyo mpenza eyeli yo sikoyo, oyo esengeli olobela bacongolais, parce que bacongolais osota toza ebele. Chaque jour bato ya Ituri bazoya, bato ya Kananga bazoya, bato ya Lodja bazoya, bato ya Mbandaka bazoya, nde mpe makanisi ezwa koma bokeseni. Oyo alingaki etanga na Chine, oyo alingaki etanga na Boko, moto moto aza na besoin akende quelque part, baza na besoin ya baagence ya sérieux. Maloba eza epai. Premièrement, merci pour la conclusion ya malamu. Nabengami na nkombo L13 mpona bango balandi biso na katikati ya nzela. Naza responsable ya agence de voyage L13 Travel Agency, oyo ezwami na 8e rue du Métier, quartier industriel. C'est une agence spécialisée na immigration. Donc mosala na biso eza kopermettre bato balongwa na mboka, bakende libanda. Tozoprésente baclient plusieurs visas. Toza na visa d'étude mpona baétudiant tout. Actuellement, bapays oyo tozo offrir mpona baétude, toza na Canada, toza na Chypre du Nord na du Sud, toza na Biélorussie, toza na Ukraine. Natangeli bino 4 pays. Lo soki oye na bapays wana, motema no eza kokita. Na minute oyo oye na bapays wana, motema no eza kokita. Canada, 2 mois ozwi visa na yo par rapport ya makambo na koyebisa oyo osala. Chypre, 5 jours oza na visa na yo. Okoki banzela milai te, oyelingaka badocument na yo par rapport ya niveau d'étude na yo, soit diplôme, oyelinga bulletin na yo ya 4e, 5e, 6e, diplôme d'état na yo na passeport. Nga na travaille, napesi yo visa. So oza licencié, oyelinga barelevé na yo. So oza, en tout cas badocument ezocorrespondre par rapport ya niveau d'étude na yo. Biélorussie mêmement, Ukraine mêmement. Towana oyo tobengi visa ya tourisme. Tourisme oza, eza bato bazalaka na besoin ya kodécouvrir culture, aza na besoin akende kovisite, akolisa mpe connaissance na ye. Tozo orienté pour le moment Dubai, eza na 135 $. Na 2 jours apamba, olingaka passeport na yo, ozwi visa na yo na 2 jours, ovisite, ozongi. Afrique du Sud, na une semaine nasaleli yo demande, ozwi visa na ovisite, ozongi. Portugal mêmement. Na bapays mosusu etikali wana, suite ya baconfinement na mamboka oyo bafrontière eza ya kokanga. Mais oza na besoin mpe ya Espagne, condition eza nango makambo ya bavaccin, faut réalité boyebaka yango. Mais yama mpe na bapays ya espace Schengen, ozwi vaccin na yo. Tout comme oza na besoin, oyebi te place nini okoki kozwa vaccin na yo, yaka, on sait comment orienter bato na babiloko wana nyonso. Toza na visa oyo tobengi visa ya soins médicaux. Oza na ndeko moko azobela, makoki ezali ya kokende kozwisa ye basoin libanda, yaka l'agence L13 Travel Agency, tokopermettre oyo koconstitue baélément oyo ekosalaka soki tosengi visa, ozwa visa, ndeko akende kozwa basoin libanda pour ke ase rétablir. Toza na oyo tobengi visa ya DV loterie. Bato baminimizaka DV loterie, mais c'est le seul moyen reconnu légalement ya kovanda na États-Unis. Bapesi yo badroit tout. Bokomisa yango papa DV, koko ya DV azalaka, explique yango mpe. DV loterie, bato baminimisa yango, mais c'est le moyen le plus crédible, le plus propre ya kovanda na États-Unis. Bapesi yo badroit tout oyo américain aza nango, bapesi yo, mais sauf droit ya vote, parce que oza d'origine américaine. Américain te. Mais oyo nyonso etikali okosala légalement. Oza na document na yo, visa oyo bapesaka ya 10 ans, renouvelable autant de fois, 100 000 fois. Soki imagine bapesi yo visa ya 10 ans renouvelable 100 000 fois. Soki to oza en vie. Osi bandaki oza en vie, donc obanda ovanda na yo. Soki eza Année oyo. Question moko. Année oyo. Mpona baparticipant to ya DV, ezobanda na début octobre, mais bapréenregistrement déjà ebandi. Condition eza passeport. Epai na biso awa, mpona koparticipe na DV loterie, il faut ozala na passeport. Eloko mondele asengi yango wana. So oza nango te, tozosala assistance ya passeport. Dans moins de 5 jours, ozwi passeport na yo, oye kobeta DV loterie. Oh non, naza na ndeko te na famille na biso, ata kulutu moko ata voyageur. Avec L13 Travel Agence, nde tolobaka toujours, prise en charge eza assuré. Donc tozozwa yo banda avenue na bino ntina pied d'avion. Sikoyo ndenge ozala bilamba te, tokopesa bilamba. Ndenge oyebi réalité, bato oyo baganyaki DV aza na procédure ya voyage, Covid esalami ndenge nini? Neti bato tu oyo ya 2019, 2021, Covid eyaki, ezalaki suspendu. Baprocès eza en cours, bazo songer comment est-ce que bakoki kozongisa bango, bakoki korécupérer bango na session tozobanda, ou carrément bakoki koprogramme bango mpona 2022, 2023. Bagarde bango ndenge bagagna na procédure Procès ezocontinue. Ya kokota États-Unis nde ezocontinue. Procès ezocontinue. Soki ka procès esili, bakopesa, baotindela bango to balettre ya invitation pour que bakende kosala bainterview na bango. Donc L13 Travel Agency, na mambo etali DV loterie, bolala pongi ya babebe. Prise en charge du début à la fin, nde bakino balobaka de A à Z. Place ya kolala, place ya kotanga, okomi après une semaine, ozwi mosala ya mayuya te. Je crois bino bomona bilili nde ezoleka na wana. Toza bato na bamaluku, na babitendi, bakisensu, lelo baza na États-Unis na banorme. Alali aye mpe awa, asungi famille na ndenge ya kimia. Oza na besoin ya kozwa document, peu importe document oza nango besoin, tosalaka assistance ya badocument: baacte de naissance, passeport, casier judiciaire. On sait comment t'orienter mpona kokende place oyo esengeli kozwa yango, mpona koevite bafraude, bafaux document. Tozo-oriente bato. Oza na besoin acte de naissance, tooriente yo, obandi na tribunal et puis oke na commune. En tout cas, ici chez nous ici, c'est la légalité. Ici chez nous ici, c'est le sérieux. Ici chez nous ici, c'est la qualité qui fait la différence. Merci, pasteur Félix Assomo. Parti Angleterre, alobi opesi adresse, mais eza na moto mosusu aza na kati, neti aza na kati ya Angleterre, Richard Pangi na Mulhouse, JFM Service na Allemagne, mais baza na besoin ya numéro ya téléphone, parce que à partir ya téléphone eza kobenga famille, bokende na limete place boyeboye. Mpe mosusu aza na posa, amoni yo na TV, opesi sentiment, alingi abenga yo, yo moko bosolo. Ezalaka très important osala émission na Epenge Fofana mpo sentir dimension ya tokomi wapi. Ekosala ngai esengo ke ah, tshombo na ngai mpenza nazwi. Numéro oyo nazopesa bino, bao bayebi, bayebi, ça fait 10 ans nazogarde numéro. Kobenga nga na WhatsApp, koyamba nga. Kobenga nga na appel normal, koyamba nga. Eza plus 243 82 39 19 306. Plus 243 82 39 19 306. Bao baza na besoin mpe ya kolanda biso par partir ya page, komona mpe bilili, komona mpe baservice oyo tozo offrir na bacongolais, page na biso Facebook eza L13 Travel Agency. Makolobaloba trop, mbanga mpasi wana. Eza bavisa ya Canada, ya Turquie, ya États-Unis, ya maluku te, ya États-Unis nyonso. Donc les visas le plus difficile, yango wana boomona sikoyo. Soki naobeta Goliath, boniboni? En tout cas, bopesa biso confiance, bokozala déçus te. Boya ebele avec L13, comme on dit toujours, komisa ndoto na réalité. Merci bandeko. Nene esaki bino vraiment na kozala na continuité. Ezali agence yango na bato yango wana na nsima qui concerne éducation. Ezali mutu oyo esengeli akangama na distingue vraiment bango mpona qui concerne fondation na ye, parce que aza moko oyo aye kokabela bato te, aye kokabela bato nyonso te, mais azotala ndenge na Richard alobaki, azwi bato aye kosala formation na pays te, azwi bato aye kotanga na place te. Lelo bato bazoyeba toujours ke bato oyo batangaki na place, basalaki na place yango. Lelo agence oyo baza mingi concerne éducation, parce que avenir alobi nde jeunesse.